Va ngai ayebi kaka makemba. Akaningela omaki asali spaghetti esili. Koliaka biloko ya nzela te, c'est pas bien. Après olela libumu. Ozoloba. Mais c'est lisango. Te, non, si c'est tout. Oh, somo yango pourquoi? Ah ben moto azolia yo ozoda opesa yango kaka. Opesa nani? Ga. Garde nde lia biloko. Nalingaka te lia biloko ya boya nzela quoi, qu'est-ce qui ne va pas? Asali. Basi na bisi na nga nasombi te. Nga kuna olia bongo ye. Basi na bisi nasombi te. Osombi te pourquoi? Opesaka na mbongo te. Oh, je t'avais dit que soki oza na besoin ya biloko ya baselabis na yo, tunaka mama na yo. Mama azonzengi pano ye wana otomeki. Ka ye moto ayebisi nga, alobi biloko ya dada, pesaka nga mbongo anexe nga mbongo nakipaka dada. Ale soki ozongisi eso epa na ngai. Yaya, bazopesa mbongo, on dirait bazopesa te. Loko aza l'héritière du trône, il faut yaka papa, bazopesa, on dirait bazopesa te. Mama mpe oyo ntongo opesanga yo esenga na somba. Ok, ça suffit, c'est bon, c'est fini plutôt. Mama, papa na ye. C'est bon. Eza combien? Toyo 50 $, eloko lembeli kopesa 50 $. Internet nanga mpe sili, nayesu na internet. Mama biso abayelanga pour vino esi yango nangenotikela. Moni mama place mbongo nanga vraimen komokende yango wana. Ah, mama nanga aputi ngai. Mama ezala te. Eh. Nga mpe na mwana oyo oboti. Elongo na moke, limbisanga, pardon. Classe ya mwana na yo, classe ya mwana na yo, yo préféré nanu mama na yo alia. Papa, pesa na 50 $, je n'ai plus d'internet, na internet te. Baclasse yango ozowelaka na Congo, kosilisa presse osis osis, ale badiplôme na balicence evai na ndako, ezwi bapoussière, mosala yango ozwa. Je crois omoni mabunu ndenge ekoma ofongwama, libala eza eloko mosusu. Omona différence ezalaka ntango moto oyo abali na oyo abali te. Oyo abali te, komona nzoto lokola misili moko boye. Garde azokota te, apréféré tika libanda. Otamoni bagarde du corps. Non, fo namona ye nanu. Non, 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 fo namona ye. Garde du corps oyo batieli yo wana, po nga mpe nakokoma kaka ndenge nakende quelque part boye, garde du corps ya mwana landanga na nsima. Naprofitaka kasi na bagarde na yo te. Mama leki aza te? Azali nani de la paix, de la paix. Oh, modelo ayaki awa banda kala, yo kaka ndako ndako. Yes, ah, ya modele. Mwana mama, boni? Kimi ezali. Ah, ya modele, couleur nzoto change. Kaka na mikolo moke boye. Na change libala o promotion nazwi na mosala o nini echange? Yo moko oyebi eloko nini change yo. Ezala libala, ezala promotion, tout a changé. Mwa matame ebandi koninga. Kuli bandi différence ekoti ya pauvreté ekomolongwa, ya kibosi sikoyo ekomozwa esika libandi ya mbele. Ya moselu. Ya moselu. Nzambe asali grâce, nazwi promotion na mosala, na zwi temps nazotala yo te, mabe na ya natikela yo quelque chose. Naye kotala yo. Yanga fia yo ozwaka te, mais modeo nga naza na esengo te, naza na esengo na yo ta moke te. Naza na bameshe moko euti na Angleterre, na salon Yoyo Air Boutique po azali Inani quoi, asali salon moko na monde, basalon ya bongo eza te. Salon Yoyo. Azosala Air Boutique. Salon Yoyo Air Boutique. Eza na Angleterre. Non, apostaka bameshe yango, bakoya kotikelo. Asala vente en ligne. Asala vente en ligne mpe so obengi ye neti ngai boye, moto ayebi nga, napesi ye nimero, basololi, apostele. Soki oyebaki elongo bisa mokolo ya libala. Non, naza nango. Nasali na libala mpe nakitambala na motu soni. Eye retard, eye retard. Kasi naza na esengo na yo ata moke te, Modero. Nini lisusu? Naza koloba mingi, yanga fier témoin. Modero, yo ozalaki boye te, ezalaki boye te, kaka nakobala sika nakosundola mama leki. Modero. Est-ce que moto asundolaka? Oyebi, oyoki naza koyimayima mingi epai ya bato. Bato nde bayebisi yo, balobi mama na yo aleki aza koyimayima. Ye nayenga. Modero te, un mois mobimba. Oyebi te soki fufu ayanga fier. Nga nalingaka boye te, soki nazosala remarque, yo oza kokotela ye. Modero azalaka boye te. Ntango Modero azalaka, tozalaki kokufa nzala. Mama Leki, ne pense à rien. Oui, je suis toujours Modero oyo. Mwana ya ye ozalaki boye te. Je ne peux pas changer. Yo ozalaki ata poso mobimba ekoleka te. Fotu na mama Leki, loso ezali, semoule ezali, mafuta ezali, mais un mois. Oza mama na ngai. Otikala mama na ngai. Mama ya Leki azalaka te. Nde kaka tokuta yango na mokili, tozobenga mama Leki. Mais tu es ma mère. Eloko moko te ekoki kokabola ngai na yo. Mama oyo ayokaki 9 mois ya pasi na ngai na libumu nde ya na yo. Kasi oza kosala malamu te ndenge sikoyo naza wana ndako mafuta eza te. Provision naza nango na ndako mbe ba alimete. Mama Leki, nayeli nde yo. À part alimete, eloko na ndako eza te. Nakobanda yo saki ya fufu, saki ya masanga, semoule, loso, makayabu, soso. Valeur ya kobota eyebanaka nde na bamoma oyo ntango baparent balembi bino Samba! bakomosha baresponsabilité. Ezalaka bongo. Samba! Carte na yo nde ye bapesi yo. Samba. Bongo yo tiki munduki libanda. Bon grenade. Eza. Garde mbinga mpenza. Mwana malamu. Un soda bien éduqué, aza te lokola lelo motu so akutani na soda na 2 heures du matin, olia azembela, azobanga. Or so tokutani na soda na 2 heures du matin, motu faca sécurité emonani. Oh, ça c'est quel pays, je sais pas moi. Donc bon, kitisa biloko eza na ya wana. Kobosana eloko moko te, kitisa nyonso. Mais kele zongo yo moko Ezala na accompagné. Nga moko na mema te. Papa, Yebi nga bana bomwana nakokaka soda te. Yebi nga bana bomwana nakokaka soda te. Bakanga nga sia. Banda yo kolia. Kasi yo mabe mpo olingi mama na ye ajwa mwana mosusu. Kuku ngai. Yo te. Yo to olingi obeta modiro ayekolaka yo. Basi ye, fiye nike. Eza malamu te. Ngai te koko, bango balinga bango mpote. Omoni Kati Boto, mama Cécile ya Bruxelloise. Mama Kati Boto. Kati Boto mpe aza mwana moke, kasi aza monene mbinga. Ye malamu mpe aza mwa molai. Yo oza mokuse. Nalandi mokuse na wako. Yo olandi mokuse na ngai. Nalandi mokuse Mokuse ya ntalo te. Ya talo. Mokuse, nzoto etonda. Nzoto kitoko, makolo etonda. Wana ma. Mpo mosusu azalaka aza mokuse, nzoto mike ya kasa. Mwa mesisa na makolo wana. Wa kitoko te. Mesembe. Ngai nalingaka mesembe te. Kasi moto na moto. Mesembe ejo elekaka mosisa. Ejo elekaka na makolo. Kasi eza kitoko te. Kasi eza moto na moto na nzoto na ya. C'est ça. Mpo biso basala biso mwa makolo pete yango. Tikele bino bantaka. Boni classe. Classe ekende bien. Naotaki kutu mpe université na bi, namona koko na nga kala. Ça résume. Bongo te. Bamoni ebongaka oza mwana. Ndeti yo. Amoni ngai te. Naza mobange kasi pake pake. Nakoki ngai mpe nakupaka mona kaka. Okongela kupe. Kupe te. Ende koba. Koko te, Amoni koko koba te. te. Bato babando sika na toko komina na ta. Amoni ngai ntango babengaka ngai za moskete. Wana na jo olota te. Defa oyo azalaki na lelo bazotindela ngai biloko. Bakwile. Nzambe kupe na beti. Bosker. Na beti. Kuku. Mwa bato bakotela na nzela. Bato soki babengi nga onkoko maison. Wana na bongoli de mas. Koko tia. Ngai- Koko tia moyo. Koko latanga ndenge wana otambola. Koko pardon. Koko pardon na sombo ba. Amoni ngai nazalaki soko na loti. Te pisa nanu la. Ngai Ngai nalobaka ti pisa bolo ozwa bolo opisi te mozwa na yo. Eya te. Koko yango yango kasi. Okay. Ozwi bon. Nazwi bolo. Ngai nazalaki soko nati bakwile. Nati siko bute. Nati. Te mokolo oyo eza kokoma mokolo. Ezalaka otiske te. Otiske te. Bakomona te. Nadi otambolaka sika oyo abe mpo nakomi mokolo. Kaka na nga moko. Yo! Baninga na tope yo na. Ngai na mbokela. Baninga na tapa yo na yu. Olingaka bongo te. Ya na. Bek. Osafu. Ngai nazalaki moto soki alobi na ngai. Yo. Bek. Osafu. Ngai matata ngai omeka na ngai etumba te. Oui, allô Oui, c'est qui s'il vous plaît Oh, Arnold Oh là là, comment Oui, Naza bien malgré la conjoncture, mais hein, Dieu fait grâce, hein, tant mieux que mal. Boni kuna Yo te moto orapele nga mama akufa, nayebi ke mama akufa, toyebi, tozalaki biso tout ensemble ti baza koenterre ye, yo mpe ozalaki, famille mobimba ezalaki, okoki korapelaka nga te ke mama akufa? Yebisa nga souci no eza nini? Oyebi ke totutani na makanisi ya donc lokola makila eza moko ya famille moko donc totutani vraiment. Vous savez, j'ai des problèmes sérieux. Oyebi ke madame na ngai asalaka, ayaka kaka samedi, dimanche, lundi ti vendredi azalaka mosala. Omoni nasalaka 48 heures na mosala, saka mpasi, okokoya boye nzala, moto akotinda aza te, ndako ezotikala yango moko, moto mpe akoya abuki porte azwi biloko tu na kati ya palais. Donc c'est une bonne chose, ngai na koencourage loko ozwi likanisi ya koya Kin. En tout cas nasolaki mpe na ya Maki Mayoyo, alobaki Arnaud fois ya Kin, ya Maki ayebisaki ngai sisa bidimbu mbongo atiki ezali ou bien natindela yo. Ok, nakotindela yo mbongo, nakotinda mbongo ya transport, oza na ndambo ti, bon ngai nakotinda ndambo compliqué comme ça oya. Ok, ça va, ça va, problème eza te, naza d'accord na koya mbongo te na maboko pembe, maboko ya kofungwama mpe nakokomela adresse na telefone place nazali, nalongwa Njili, naza sikoyo na Kasavubu. Ça va, merci. Mon amour, mon amour. Tope bolingo ya ngai na yo tobanda bomwana. Mon amour. Mon bébé. Dada. Dada na ye te na uti obengeka sikoyo omoni nga na telefone abe aza deya na nzela azoya. Oh, ti sikoyo. Non. Abe embouteillage fort. Oh, quel embouteillage? Bato bazoki masukuve fe papa na ngai. Oui, Dada. Oza wapi? Oh, embouteillage. Na natinda soda ya korécupérer alors yo kita wana pasi. Anya na nzela. Alobi aza na bakangami na embouteillage limité. Alors bako garde ko récupérer, samba ko récupérer. Ah. Samba akendaka lisusu, azongaka lisusu. Olobi? Babenda nanga malembe malembe ti bakoma. Il faut ozala surveillance na dada. Il faut ozala surveillance na dada. Dada sisa classe ndenge nazolinga. Dada yela biso zemi te. Po soki aye na zemi a kande kozala makasi epa na yo to. Ya ndenge na bino ba papa. Mwana so abongisi aza ya yo. Soki abebisi aza ya mama. Domitile Makinza abengi yo. Alobi azalaka ti lelo. Awumeli na kozala. Bongo ntango omoni ngai nakoti na monde ya mama Puta, ye ti. Ye moto azongisi ngai na monde ya mama Puta. Aye masa oza mwasi ya kilo folataka mama Puta. Moto azongisi ngai ye ti. Aye alobi na ngai fale nakende kitambo esika tokendaka na tosala mwa ba c'est bon. Mwana mwasi wana. Nakendaka kitambo atindi yango. Ah oui. L'amitié Makenja de nous-mêmes. Mosala elekai bien. Oui, par la grâce de Dieu. Mosala eleki bien. Mona Nzambe. Oza ba inquiétude dada, non comprendre te point. Inquiétude, inquiétude. Nazo comprendre te. Pona okoma l'aise pona mona. Makolo ezaka signe ya mabe toke na ndako. Non, eloko ya mabe mpe ekoma te. Mais toke. Nzambe akobatela ye. Olabi. Nasali mbika na miso kaka. Elle s'est retrouvée. Modero, mon amour. Mama mbika aliaka te. Mbika na mobulu. Mobulu. Nazalaka moto ya matembele, mwa fufu, mwa likayabu ekendaka na mbika. Wana opesi nga ordre. Te. Mama nokota na régime na yo bien na goût na yo. Te mama, eza ordre te. Soki bayi na nde nini samba. Nga nalami mbika na miso kaka po ya goût ya mobali na nga. Yo oza moto mosala, oza garde. Ozwa audace okoyebisanga ke mama nga mbika eleka te. Donc nde eza bon yoki. Nakota cuisine ake esali losiko matembele. Merci mama. Pesanga mbongo na kesongo matembele. Papa na afiki te. Na apesi nga te eloko te. Naza vraiment kanga ye. Yango nayaki epai na yo mama, mikolo eleki ebele, eleki eleki eleki, Modero aza kotinda esu eloko te. Ndako kuna ata litanga ya mafuta, ata litanga ya sukali ezali te. Nalobi te nakoki kokufa boye te, naza na mwana ndeko na ngai, ye nde azwa charge na ngai banda kala. Bengela ngai ye, loba mama leki azali awa. Ah, mama eh. Modero aza na mission de service. Hein? Akende mission de service. Banda mokolo nini? Ba une semaine déjà. Eh! Ebongo ye Modero akokende mission de service akolaka ngai te. Akobenga ngai na telefone te mama. Naboyi te eh, mama. Mokili mobimba bayebi yo oza mwasi na ye. Ata bambisi na se na mai bayebi mwasi ya Modero top. Eh, sikoyo mpona eh, soki mpe biloko ya secret biloko en tout cas mwa mbongo atikeli nga nasi nasali provision nyonso ekoki kaka juste na séjour oyo ya kosala kuna mpo akosala un mois et demi, un mois et demi wana eh! biloko oyo nasombi eza kaka juste mpona jusqu'à ce que ye akoya. Donc désolé mama, akangaka motema, tozala soka ye. Mais mama ozala nzoto makasi soki nde oza boye mpo okoloba no mpe na Modero pesanga ata mwa eloko bina banda ata koteka. Nake kokauka na moi, mama azalaki koteka na ngambo na biso, batutaka ye na motuka na Prince ti koteka na mpona koteka. Yo otoki na kati ya yo nde okabolaka bato bamesa to poso oyebi Modero aza te, esili te okoma administratrice ya wenze. Limbisanga. Eh, mama pesanga Nalobi mabe. Nazwa moto nakende. Eh, pesanga mifa. Ngai nakende. So naza nango lokola naloba nayibi kaka mpe bisho. Eh! Naokanisa mitoki. Tope. So naza ta na Tope. mifa loba nayibi. Tope. Naza nango te mama leki. Tope. Ondimaka ngai te mpo na nini? Wana ngai nde ozokangela motema na 1000 francs. Eh, tope. Naza nango te, tala ngai eloko navai nango pembeni Eh! na nga awa nasi na na déjeuner. ngongo tofandi, soki dada ye oyo alobi mama apesanga mbongo natia crédit, okopesa Dada te. aza na mbongo nele ya papa atikelaki ye. Eh! Papa ne atikelaki ye baargent de poche na ye, azalaka nango. Dada asengaka nga te. Sikoyo tope, eyebisanga nazonga makolo. Boyeki ndeni? Nazwi ya kolia te, nazonga lisusu makolo. Nayaki na oyo nazalaki nango. Eh? Nga mpe nadefaka nanga bakoto te, naoyeba te na mosala nanga nanga mpe na mbongo te, nayebi te eza no nabenga no garde soki akozala nango. Eh! Samba. Garde oyo bino bofutaka ye. Garde. Oui maman, je suis là. Komona ata na 500 francs wana okozala nango. 500. Ane nango te. Te, eh, mama, nyonso ekozanga 500 te. Sikoyo osengisi ozopesanga, yebisanga transport nini ozwa ya 5 nayaka wana de transport. S'il vous plaît mama, ozokende kote nini? Nazalaka na mbudi. Oui, yo oyebi ndako na nga te. Eh, oui, yo oyaka kuna na Modero te. Nasi na ya mpona oza kosala assemblée lokola bato mosusu bazosalela nga assemblée na kati ya ndako oyo. Mama, si c'est comme ça, nakodémarre na ngai Ariel. Kodémarre eza na problème te, carburant. Eh! Carburant moke oyo eza na kati ya nanga aza na bacourse na oke. Ok. To ozalaka chauffeur, yo oyebaka mesure ya carburant na kati ya motuka. Endi kaka ti soki ozotambola na motuka ezolekisa bino ndenge carburant ndenge, eh, c'est ça, soza na 500 mosusu batiela wana. Comme ça, pesanga wana na changer. Te papa, tika. Makasi mama. Nakotambola na kosenga nzela nzela, nandimi nabima semba, me yebaka yango, Modero aza mwana ndeko na nga. Mama na Modero abotami nga na landi akufi. Ntango mama na Modero akɔtaka lopitalo. Nga moto nafandaka na eti akata motema na maboko nanga. Likambo te. Mbala suka eh. Mbala suka songa na solo ba yo luko contredit. Et puis so moi na sengi yo 500 ya façon ko boye. Kolinga te obimisaka mbongo so nga na. Merci maman. C'est noté. OK. Parce que na minute oyo moto nga naza na ye na confiance koleka yo aza te na entreprise. Respect. Malgré Cédric Mbango azali, mais toi tu es le premier. C'est-à-dire na Katanga mobimba, donc yo oza numéro 1. Oko représenter entreprise kuna. Donc ntango okoma kuna ovandisi vraiment administration na yo très bien. Osali comité na yo moko. Nalingi mpe motu na yo esala opropose nga bato oyo kokuta kuna ke non namoni mpona management totie un tel, namoni mpona communication totie un tel, namoni mpona koyoke kuna ofandisi administration pendant un mois séjour na yo nyonso. Je sais que tu es mon ami Modero et j'ai confiance en toi. Ba séjour na yo nyonso j'ai pris ça en charge. Donc entreprise ezwi en charge ntango okóma kuna véhicule moko ezali mpona yo mpona transport, mwa ndenge ozalaka na yo ya mode osolola solola osala, mais je pense que mosala osala bien parce que enveloppe na yo ya frais de mission eza colossal, hein? Donc tala yo, j'ai vraiment confiance en toi. Merci. Merci, merci mon chef. Ah, même si on sait un chef, même si toi, on sait. Merci pour tout. Je ne serai jamais ingrat. Merci beaucoup. Ah, s'il te plaît, pas non, non. J'aimerais qu'on informe Madame Top. Vous avez au courant. Oh, les camarades, oui, c'était dans le Voilà. Soit on a raté, on a raté. Eh, Ils ont pratiqué aussi. Ouais, informer. Tant qu'on bima, ok, dans secrétariat. Hein? Il va libérer enveloppe. Merci. Merci. Bah, tout à l'heure. Ouais, merci beaucoup. Mon frérot. Ouais, quand on aussi m'a beaucoup on sera la force. C'est ça. Ça va, Esther. Et donc jamais beaucoup, parce que yo zali, j'ai confiance. Merci. Tobandaki nga na ye na pasi. Tika bato yo. Doko. Banzembo oyo kuna mpe ezala. Ezali doko. Oyo mpe nzembo nani? Ya nzembo ya Madilu System. Oza mwa moto ya mboka solo. Wera, wana nzembo ya Wera son Lugiama de la forêt. Ouais. Sinon omoni palais nini? Namoni ndako kitoko. Oya litalatala. Tozoki ezala mobimba ko. Bino bomesana ba ndambo. Oza mpe plan na nsima vraiment. Noko. Yaka. Nga nazokende mosala. D'habitude nakendaka déjà 8 heures. Nalongwaka déjà 7 heures. Vous savez, biso toza na mosala mwa commandement. À chaque fois, il faut nazalaka vraiment na ponctualité na heure de service. Bon, oza quand même un grand garçon. Hein? Oza quand même un grand garçon. Kini eza ba réalité ebele. Obule te vie oyo omelaka na mboka yango eza na kini. Mets-toi comme un observateur. Il faut beaucoup plus observer. Kolanda loyenge ya bato te boye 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 non. Oza pa noko na yo, mama na yo moto atikela nga libele. Malgré que elle ne plie, Nzambe azwa molimo na ye. Komona yo, nazomona maman sœur na ngai Fifi Kashika ndenge atika biso. Donc, oza pa noko na yo, zwa nga lokola mama, mpo naza kaka mama. Ozo Yo oza papa. Donc, zala posé, je vais m'organiser de façon que naluka mwa un truc osala olie ofandaka pamba. Souci nanga ezali makasi ozala awa. Po omoni nazobima, nde sikoyo nde nabimi boye. Omona nde nakeli ye lundi, naozonga mercredi na tongo. Ndako ezotikala kaka vide. Bakoya mpe koyiba te, po bayebi ke awa eza nde ba policier. Ozokoka bakoya na bango te, mais vaut mieux ko prévenir kaka. Faut être prêt à tout moment. Moi, je sais très bien que oza mutu moko autant classe. Nayebi que oza très intelligent. Là, je sais. Diplôme no kutu nayebi te mbongo natinda mpo bofete ozwaki. Bon, na retira diplôme yango moni pas tellement de boulot. Je préfère kutu obenga ngai DJ Omp, obenga ngai Arnold. Bakombo moko ya kala. Bon, mama de wana kombo ntango mama azobatela biso donc kibobebe. Sikoyo nango mwana kosala mo bavi na ngai ntango na banani akoyembayemba, yomoni na change kombo koma DJ. Nayemba makasi. Mabe obimisi yo ata bakabi ofele musicien orchestre. Naza kuna babengaka ngai JB Piana Werrason ya mboka kuna. Donc DJ. DJ. Donc j'ai fait tellement de musique. Bon, eza ndenge mokili ezomema bato. Moi j'ai un ami aza na Allemagne, Guillaume Vangi l'Équateur. Kone Guillaume Vangi. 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 Aza na Allemagne. L'Équatorien. L'Équateur. L'Équateur. Mais ntango ake Allemagne, ba changer bango ekomi l'Équateur. Oh. Ba Denis Mandela, bakoma les grands boss. Donc mutu na mutu aza na genre na ye, c'est pas un problème. Mais nangi ozala kimia, awa eza pa na yo. Sœur nani, madame Tarnouya, po ya yaka samedi, dimanche, lundi azongi. Omoni ti samedi. Hein? Nayebi ta part ça oza likambo oyo oyebisa. Juste naka poso si ça sera possible obranche pa Wera to Bina Filet pour la zone petro na kumata musicien na bayemba. Bina Filet ako be ko be mvuama. Nasolaka mpe bien na Ibraton Piana. Ibraton surtout oui. Un grand chanteur de notre pays. Donc bon, nasi nayebisi yo que on va voir. On va voir mais attention. Omoni na chambre no suka kuna arme eza wana. Wana liwa. Wana liwa. Donc okota mpe kuta kokota te. Soki oyeli na koti. Non, faut osala kokotaka mpe bato na ndako. Ah, ok. Nayebani na nani.